Sikoyo bato oyo asala mabe, bato oyo afrappa bambongo na bango, est ce que oyebi mpasi oyo esalaka wana? 6 millions de kwanza na wana banque eya mbongo osomba ndako na Lwanda mpe kotikala na troko. Donc osombi ndako, otikali mpe na mbongo mosusu na maboko. Me moto wana baya ayibi yango, baeffort no ya bambula ebele, baéconomie no ya batemps ebele obombaka, moto wana baya ayibi yo na yango. Ayibi yango mpo nini? Mpo akende kosala ambiance na bar. Oza na deux endroits bisika moto akufi akendaka, ou soit na lieu de repos to na lieu de tourment. Lieu ya tourment eza bato basalaka mabe, bakufaka na masumu, bakenda lieu ya tourment, bakenda lieu ya repos te. Wana kutu ata tobeti bapamphlet, tobeti, tokomi na bamie que son âme repose en paix, ekorepose na paix te, mpo eza biblique. Akufi na lisumu, akufi na péché. Donc ya lifelo nde ebanda deya na se, nde baoboma ye. Amoni liwa na miso, ayoki somo liwa, molimo ne epema na kimia te. Zenga, a JNZ está de volta. Temos várias novidades para os seus serviços que você não pode perder. Temos para si impressão de lona, impressão A3, A4 e cartolinas. Personalizamos também t-shirts, lacostas, chávenas, chapéus, coletes e muito mais. Garantimos serviços de qualidade a bom preço à sua disposição. Dentro da JNZ temos ainda mais um estúdio com equipamento completo para casamentos, aniversários, concertos, videoclipe e diversas cerimônias. Estamos localizados no município de Cazenga, Mabor, junto a 1 de junho. Para mais informações, visite-nos 952 00 1344 ou ainda para 924 82 0103. JNZ, os serviços de qualidade para a sua disposição. Merci na bafidèle na biso ya GNZ News TV. Bino nyonso bolanda biso, boyela biso fort po toyela bino bainformation ya sur. Napesi bino merci. Baoyo basabone nano te, bosabone massivement, po bino nde bosalaka biso tozala. Sa bino tozala awa te. Lelo nayeli bino lisolo moko, fo tosolola yango. Nabona nga ozala lokwasi, nabona lobalobalobaloba o oh, Marlène Mpunga alobaki, Marlène Mpunga afingaki, Marlène Mpunga asalaki. Nalingi na ngango te. Lelo tokosolola. Numero na biso eza affiché na se wana, to partage. Lelo naye na lisolo ya Fiston Muchopi, mokonzi ya Wenge, babi président ya Wenge. Fiston Muchopi, botala kaka président ya Wenge, seka aza boss, apesaka makambo, mais source ya mbongo na ye eza kimoyibi. Yango babomeli. Ngamu nalobi te, nafingi ye te. Babi aza frappeur e bamuti kasha, mosala mosusu asalaka nayebi te, mais oyo eloko ebomeli ye yango wana. Numero na biso eza wana. Naza wana kozela bamessage na bino, to analyse liwa na ye. Moto soki akufi, balobelaki bolamu kaka to te? Akufi, bomoni liwa na ye ndenge nini? Je suis déjà prête ya kotanga bamessage na bino. Babi moto soki akufi, balobelaki ka bolamu, balobelaki mabe te, mpo déjà akei, que son âme repose en paix. Ah yaya, molimo ni epema na kimia ndenge mo ama moto epemaka kimia. Con Bible elobi toza na deux endroits bisika moto akufi akendaka, ou soit na lieu de repos to na lieu de tourment. Lieu ya tourment eza bato basalaka mabe, bakufaka na masumu, bakenda lieu ya tourment, bakenda lieu ya repos te. Wana kutu ata tobeti bapamphlet, tobeti, tokomi na bamie que son âme repose en paix, ekorepose na paix te, mpo eza biblique. Akufi na lisumu, akufi na péché. Donc ya lifelo nde ebanda deya na se, nde baoboma ye. Amoni liwa na miso, ayoki somo liwa, molimo ne epema na kimia te. Ah, namoni moto akobi. Ah, Patrik Anzumba, vie na nga. Eh, ayi moto soki akufi, balobelaki ka bolamu. Tolobelaki ka bolamu te, tolobeli bolamu te. Pourquoi? Po akufi na bolamu te, akufi na mabe. Eza na bato ebele oyo asala scandale, eza na bato ebele. Ngai nakoya, nalobeli bolamu na TV, nalobeli bolamu na média, bosepela bolamu ne. Peut-être naza na sentiment moko boye envers ye. Nazalaka na relation moko boye na ye to naliaka mbongo ne ya bandenge moko boye na yo aloba ye bolamu, eza hypocrisie. Au fond de moi nayebi ke azalaki motu malamu te. Malgré boliaka mbongo ne, boyebi ke ya motu malamu te. Yo okoloba ye malamu. Sikoyo bato oyo asala mabe, bato oyo afrappa bambongo na bango, est ce que oyebi mpasi oyo esalaka wana? 6 millions de kwanza na wana banque eya mbongo osomba ndako na Lwanda mpe kotikala na troko. Donc osombi ndako, otikali mpe na mbongo mosusu na maboko. Mais moto wana baya ayibi yango, baeffort no ya bambula ebele, baéconomie no ya batemps ebele obombaka, moto wana baya ayibi yo na yango. Ayibi yango mpo nini? Mpo akende kosala ambiance na bar, mpo akende kolingela yango basi, mpo akende kosala yango batapage, mpo abenge boss mbongo ya facilité. Parce que bato wana balobele bolamu, papa, eh? Balobele bolamu te. Ah, bato misusu baza na mabe koleka ye. Eh, je reste bon garçon. Oui, bato mosusu baza malamu, bato mosusu baza mabe koleka ye. Oui, toboyi te. Toza na bato ya baboma bato, ye kuta aboma ye ne motu te. Toza bato baboma bato, ba mabe koleka. Mais nyonso eza mabe, nyonso eza mabe. Na miniti oyo toza na mposa topesa conséquence na ye na mosala na ye, conséquence na ye ecorrige baoyo batikali, epesa leçon na baoyo batikali. Maka baoyo batikali ba baoka bainconscient, bazokalela bana maboko, babomaki ye na maboko. Mais faut boyeba ke ndenge ya kei miyibi, bafunda bango so na la police te. Miyibi bakoma kotumba. D'ailleurs ye azalaki na chance mpo police eyaki kolongola, fa batia pine, mpo pine ezalaki déjà préparé. Mpasi okufa na pine, papa. Olia mbongo, osepe, olata bien, olata juge bien, olati kecha bien, olati kepi ya bien, bachéri baolanda, oza bien, oza ere. Mais yeba ke liwa na yo ekoza plus ke oyo ya ye. Vi na ngai, osalaka ti osaluka transport ya pamba, mais tande oza ozala bo, oza kitoko, oza bien, basi balandaka na mbongo na yo. Parce que faut ka koyiba, je ne crois pas ke koyiba eza solution. Eza mosala ya mabe. Na moyibi, na moto asimbaka monduki, na violeur, boya ndenge moko. Nakaboli bino eloko te, mpo bino mpe boyiba, botika bato na badéfauts ebele, bokabola bacouple ya bato, bozokwesa bato ba AVC, bato bakufa mpo na bino. E bato nyonso te bakoka kosupporter choc. Motu moko baza na mbongo na ye, asali mbongo ne bambula ebele, abomi mbongo ne, yo frappe, oki kosala mwa ambiance, ye akufi, ake cimetière, yo otikali, otikali kosala batapage. To baka na sentiment te. Bino bachronifuati, boobebisa misala na bino makasi. Boya na basentiment trop na média, non. Ntango oza influenceuse, oza wana, oza lokola éducateur ya masse. Naoyebela influenceuse oyo ya mwasi oyo namonaki yo na otanga komona te mpona ofula yo te. Oza éducatrice ya masse. Ntango oleka oloba, yebake bato baotala yo. Kopesa bato oyo atikali, bamiyi batikali courage te, décourage bango, eza leçon monene. Boza mposa basala ndeni mibi, baobonga bino, baobonga bino kaka moko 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 moko. Mosusu babongaka na Shoprite awa, amoyibi moko reconnu asala badégâts ebele, babongaka na Shoprite. Bomoni, boyebi nde liwana elekaka. Oyo lisusu, oyo soki kolanda lisusu. En tout cas naye kosala bino appel. Nafingi nanga motu te, naye ofinga motu te, naye oloba mabe te. Naye kaka kosala appel na bachronifuati ya sentiment na bino, miyibi, bafrappeur, bamen. Bochange, bochange ata mpona bino lelo te, bana bino bavini, bana bino baomene. Oui, booliesa bana bino, bana bino baobokama bien, baotanga bien. Lobi bana bino eza ndeni? Tout c'est pas ici baso. Bino bofuti masumu na bino te, bana na bino baofuta ngo. Eza biblique, ngambo nalobi yango te. Dans l'émission ya biso mokende nango na suka, bamessage eleki ebele. Natangi kaka oyo ezalaki important. Oyo etikali, vraiment bolimbisa biso, tala biso eza mokie, tokomi déjà na suka. Napesa mbote na régie na ngai, équipe na ngai mobimba. Naboyi kotanga bakombo mpo nakobosana misusu, basala zuba. Bye bye, on se retrouve à la prochaine.